Bote Kichasa, kombu nanga Fideline. Nauti na famille ya bana 6. Donc 5 mibali na mwana mwasi moko. Lokola nakula na bandiko na ngai, nakoma kusala makambu nyoso lokola mibali. Naliaka mingi lokola mibali, bakoma kutu kolobaki nazali na estomo ya mibali. Nalamuka ka chaque tango kokende koluka vinanga, nazali influenceuse pe entrepreneur ya boutique de beauté oyo eliaka ngai tango makasi. Na travayaka journée mobimba na pe makate, yango nazalaka lolendo po na reputation na ngai. Eboye vinini, naliaka mingi pe tango nyoso, flocon d'avoine, bon déjeuner. Elamba maka mbangu, kitoko na munoko, pe beto na libungu. Flocon d'avoine, bon déjeuner, crémeux et délicieux.